Amen. Tozoleka na message du jour. Ozotangela biso 2 Samuel 21. Bandi la premier verset. Deuxième livre de Samuel, chapitre 21. À partir du premier verset, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Du temps de David, Na eleko ya David, il y eut une famine qui dura 3 ans. nzala moko ekotaki eumelaki mibu misato. David chercha la face de l'Éternel. David alukaki elongi na Nzambe. Et l'Éternel dit, Pe Nzambe alobi, c'est à cause de Saül et de sa maison sanguinaire ezali pona Saül pe pona ndako na ye etangisa makila. c'est parce qu'il a fait périr les Gabaonites. Ezali po aboma bagabaonite. Le roi appela les Gabaonites pour leur parler. Mokonzi abengi bagabaonite po ete alobela bango. Les Gabaonites n'étaient point d'entre les enfants d'Israël, Bagabaonite bazalaki bana na Israël te. mais c'était un reste des Amoréens. Kasi ezalaki mwa ndambu ya bato oyo batikalaka bato na amola. Les enfants d'Israël s'étaient liés envers eux par un serment, Bana na Israël basanganaka na bango na nzela ya alliance. et néanmoins Saül avait voulu les frapper, Kasi Saül malgré tout ça alukaki aboma bango dans son zèle pour les enfants d'Israël et de Juda. pona molende azalaki nango pona bana na Israël pe pona libota na Juda. David dit aux Gabaonites, David ayebisi bagabaonite, que puis-je faire pour vous nini nakoki kosala pona bino et avec quoi ferai-je expiation pe na eloko nini nakosilisa likambo nakoefase likambo oyo nafo détruire likambo oyo afin que vous bénissiez l'héritage de l'Éternel? na tina ete bopambola libula na Nzambe. Les Gabaonites lui répondirent, Bagabaonite bayanoli ye, ce n'est pas pour nous une question d'argent et d'or. ezali pona biso likambo ya mbongo to ya palata te, Avec Saül et avec sa maison, pona Saül na ndako na ye, et ce n'est pas à nous qu'il appartient de faire mourir personne en ezali Israël. pe na biso te nde toza na makoki ya oboma moto na Israël ou bien kotika ya bika. Et le roi dit, Mokonzi alobi, que voulez-vous donc que je fasse pour vous? olingi kasi bolingi kasi nasala nini pona bino? Ils répondirent au roi, Bayanoli na mokonzi, puisque cet homme nous a consumés lokola mobali oyo alingaki asilisa biso et qu'il avait le projet de nous détruire pour nous faire disparaître de tout le territoire ezalaki d'Israël, na projet ya koboma biso po ete asilisa biso na mboka na Israël, qu'on nous livre cet homme d'entre ses fils bapesa biso mibali sambo ya kati ya bana na ye oyo ya bota, et nous les pendrons devant l'Éternel à Gibéa de tobaka bango Saül, na nzete liboso na Nzambe na ngomba l'élu de l'Éternel. na ngomba pe Nzambe amona. Et le roi dit, Nde mokonzi alobi, je les livrerai nakopesa bino. Tosukeli wana fanda na se. S'il vous plaît, to gagner temps. Nazobondela yo na kombo na Yesu Kristo. Oya sangisi nga na yo. Lobi kuna pe lobi okuna nga na yo toyebana ite. Na biteso yebaka. Lelo tosi toyebani pe tokomana o famille ya ke tokoki koleka na lisusu te ata na erreur. Tokomi déjà libota à cause de l'évangile autozotea. L'évangile c'est une puissance. C'est une force. Ezali capable ya kobuka même makambo yo batangisa biso na classe. Des fois ba parents ba kopesa éducation ba échouer, mais évangile est longa kaya. Parce que la parole a le pouvoir de redresser même Moumeli Djamba azongi muto normal.
ou même prison et au salate babenga centre de rééducation bakutia mutu na prison oyokiti yo na prison comme ina évangéliste to mona na ba misembo ona mboka akuti prison abongole motema comme évangéliste abimi 2 mois après azongeli biloko na ye c'est que prison échange à mutu te me stressa mais évangile so etoucher mutu et travailler na mutu akati ki bo mutu akati. C'est pourquoi ce qu'on doit faire dans l'église landa pesa matoi zuyoka quelque chose. Thème na biso c'est la destruction des alliances cachées de nos familles. Quand nous disons caché, ça veut dire quoi? Caché donc oye bombama. Pourquoi tobenga ngoye bombama? Parce que ce sont des choses et salema tozalakate. Des fois nous tobotama même pas. Oyebi même pas les tenants et les aboutissants ya makambo. Lande bien. Alliance, et les prières ya blackete. Ce n'est pas comme autre dans un service où tozo bengana ba mari de nuit. Ozo mema on a le yengete. Mari de nuit c'est un esprit qu'on peut chasser facilement et mais détruire une alliance, bandeko alliance ezalaka sanctionné, je dirais même confirmé, validé dans la makila. Et c'est pourquoi l'alliance est le makila. Et qui dit makila dit le sang c'est la vie. Car vie ya mutu nyonso, esprit même ya mutu fanda ana makila na yi. Okolande bien pourquoi ne reprendre le passage ya Saül na bagabaonite. Bible les hommes que du temps de David, ça dit Nathan David a eu pouvoir. David a comme qui roi, Saül a sakufaki. Na bana nenyo sur amibali, basiba ufaki. Nde David a eu comme roi ya Israël. Et Nathan wa bandu ko tambusa mboka. Bible les hommes que bakomi quelque part mboka etelemi. Vi ozomono yo vi na ya mutu koko telema bandeko ko anisete ke soki lelo ozobima ozozo mwa $20 obimi ozwi mwa $30 okanisike za na nguya na yo te nzambe asepeleza la bongo ekoki pe kobaluka kaka yoyi omoni pe même $10 oyo ekomeli o problème. On met le problème. Satan a une habitude à kokosa mutu. Soki mutu azana libala, pona yazo anisake, ako souffrir soute. Soki mutu azo tambula na mutu abosa na ako tambula suma kolo. Soki mutu azana mbongo, abosa na ako koma sumu bol. Nzo ande la vie ne nous appartient pas. Nzambe alotisa roi Nabucodonosor mukonzi ya Babylone ke yo nandengo tombwa miwana pe règne na yo ezo toucher les 4 coins de la terre okokoma nyama okolia matiti mutu alia na mesa akomi olia matiti ndenge mona ngombe na zamba pendant 7 ans et na sima na ozongi so mutu pour yeba que le tout puissant règne même sur barienya ya bana na bato. Ça c'est Dieu. Ko sa ananza betende. Ya ndenge na zote parole de Dieu ozo bude. Zo bilo ni nwana bazote. Te. Tozote makambo solo. Landa mate. David a eu pouvoir mboke telemi. Ele omoko ezo marché te. Ameka bozo simbate. Ameka bozo simbate. Au cours de la même fanja, ozo bika moment net ya David. Ya ozo mona na capital ezeki na maboko ezokenda na osini ndo mona amema mutu azwi mukanda lupango akesimbisa na banga defi mbongo o Yesu na mbongo na ezingi obangi na kubanga siko yawa kenda na babango kukuta ba afisha ba vente ya ba mapango ba bien saisi ya batu ba defa ba bongo babanga na babanga nyonso banga oma kuteka na priwo ya ye ari ipere mbongo na ye we utika soke ute apesio mais muntu anelera kende o defa mbongo a defa ga mpo ba oboto le lupango te
ezaki na mata. Mais sans savoir que spirituellement, ce que dans le mot ezo marché te, et dans le okosala te. Les lois tabak amati $1 million ma pesio. So spirituellement vous avez un problème, okosala nango le ote. La vie c'est d'abord le spirituel. David a vu beaucoup de Bible parce que mboke telemi. Amekabo ya mekabo te. Heureusement pour lui, il connaissait l'Éternel. Les lois batebele ba ibin zambete. Koye banzambe za koye l'église te. Koye banzambe za koye ba fonctionnement ya nzambe. Ndamba tambula andengeni. Makambo ne fonctionne ande. C'est ça koye banzambe. Kokanga itambale za koye banzambe te. David a talbi non. Il y a un problème. Il faut na luka nzambe. Ko luka nzambe David cherchait la face de l'Éternel. En d'autres termes, ça veut dire David a koti ba retraite. Abandi ba prière. Atiki mbeto abandi kolala na se. Ami imposé ba discipline mususu alibina osola même na ba tuté na ko bima te même na siège soit na sala nini roi ami kangeli na ndako aboyi ko sokola aboyi ko lata fukami abandi ko sambela nde loko ezanga kayo makasika ya ufukama osambela otuna nzambe pourquoi ça ne marche pas nde loko ezanga anabatwebele. David a fukami abandi ko prier azotuna nzambe papa. Qu'est-ce qui se passe? Problème est nini? Na yebike makambo ko ki otelema boy pamba te so ili kambo ezate. Na pese yo verset mo kulobi na Job chapitre 5 verset 6. Amen. Va reprendre en tout ko balalumba rapidement. Le malheur ne sort pas de la poussière. Le malheur ne sort pas de la poussière. En d'autres termes, pas si et y a pambate et où t'as un anéanté. Il y a au côté libala, ou même zeme sopan, ou même zeme sopan, papa. Nous comprendre te. Moi, si na bali, au kanga zeme te, docteur a lobby que colle na yeza pété. Colle comme pété. Moi, c'est comme comité adulte, ce sont des choses spirituelles. Comme la médecine, comme les appareils qu'on utilise, et qu'on peut lire les spiritualités, et qu'on sait que constat y a moni. Mais les causes souvent sont spirituelles. Ozo amusala, oumela anamusala te. Osimba kambong, et fanda anamabu ote. Si vous avez un problème, il y a un non. Le malheur ne sort pas de là. Dans la Bible, papa. Et la souffrance ne germe pas du sol. Même souffrance, on a pas vu à bateau. Et bon, on a ma belleté. Il y a une souffrance et outil na ma belle et kangi moutouté. Mais ça veut dire quoi? C'est que dans la cause. Même souffrance, ils ont la vie, ils ont na eloko ils ont justifié. Ils ont une place et outil. Amen. Na yambi sere mukwa. Abali na 18 ans. Bali na 18 ans. Bali pe l'église. Mbali azuye, omoko sambele so place mbali sambele otem susu. Ça ne mariage à Bakay. Dans mon île, après 6 mois, 7 mois, mon île a profondément le papa. J'ai mis au yate. Et papa n'a pas le mois, n'a 18 ans. Mba n'a le bosso yewa. J'ai mis au yate. Nde soit yebisingai na autorisé yosko zonge pas voir sur au sambel. Ndal bina zonga na au sambela. Na ba bon atiki. Mais moi na muke 18 ans. Asali mobulute abali soze mezo te pone iza pamba kaka boy non mukileza ana ba problème lero ko lingo landel okuta ta mususu na famille papa ulutu moko zolba pourquoi ye akandi abali sabani be bana ne babala kana noki babala bien ba oyanga babala ate abota total mwana na ozonga. C'est ça l'Afrique, c'est ça le monde. Bible que souffrance ya kapambate. Na tuko so na papa nanga moko zala.
ayebi ke grand frère na ye aleki na magasin na ye. Yo mwana muke boy na magasin boy. Et pourquoi au commune na magasin voici l'homme? Magasin comme ya voici l'homme. Boni ko patron ma yende nani. Okotika la mabo opamba. Tolo banane. Soki ba commune na magasin voici l'homme. Nde mbongo teka ko ya opesa voici l'homme. Non. Bande ko les noirs, je sais pas. Faut ambassadeur quelque chose. Otika la mabo opamba. Waneza aka raison a luki. Alubungisa kande yo. So aluki abi misango na polele. Ndalu raison obamba. Et je vais vous dire une chose. Même à makambo monaka o bazolo kayepo mbongo ya mwana ne alibala e komaki bien te o sata saliboy. Nyon soit neza aba. Une façon c'est ya ko justifier bitumba. Bitumba c'est babanda ko munjiso nde banda kala. Tolo banana. Oyo kutu babali na voie normale. Ata mbongo wango ba pesi nyonso te. Ata mwandambu bozwi. Bozo bungisa ya botate. Mais ba oyo bazo sente mikolo nyonso fela. Boka nga bango mabomoti. Que pourquoi zo so zemi babali ete tolimbo ko tazwi zemi. Wana c'est pour dire que le monde ce que ba yina yo bako yina yo kaka. Ezanelo umuto ko sana mukili po satisfaire bato à 100%. Si faut ba loka yo bako loka yo. Tika nzamba peso victoire na musalo. Le malheur ne sort pas de la poussière. Et la souffrance ne germe pas du sol. Ya umi tunake na zo comprendre te ndenge nini angama kambo yo simba te ngonyo sunga na sala ke za pass eza pamba te sambela nzambe okufungula omiso kota ba prière tuna nzambe nzambe ososolisa yo. Pourquoi utangi classe? Pourquoi unyokoli nzoto na bande l'école? Ozwi diplôme nguna maboko. Au diplôme on lui dit que on ne sait pas vraiment parce que ton niveau ne correspond pas. Mais niveau aller la yo zana. So zo musala ezo yate. Non. Tika nzamba kangula yo na musalo. Koko échouer na vite. Oyende église po échouer te. Dengo nyati makolono yo awo. Nzambe ngana zo selela akonore ope na ndako alibala. Oza ndumba ya famille. Oza fleur te bako bande ko tia na armoire pour ce que batu ba yebata fleur ya échantillon oza fleur te. Soki na mutu molenga ko miso fleur na ndenga mulili akosi. Ozali mutu okelama na elili ya Nzambe pe osomba mana makila mutu ya Yesu Kristo. Bana na yo baza maki ya sosote. Ya soki mwana zo bela bagende ko bikola batesa makambo epanganga nde ba memi maki po bagende ko bikola ozaka liki ba komema na ndako nganga te oza mutu ya mai na makila okelama na elili ya Nzambe mutu mo okutilizo po futa na yo nyongo te bakosi pe bana obota bazali basoso abona nete ya batata mwasi mibele bafanje bayokani o tolia mwana wana na bona ne bakosi. Bible bake David aluki nzambe. Nzambo ngano tozo lukawo. Nde azali mukonzi ya bandoki na ya banganga. Azali likolo ya mibeku na ya mokili na ya ye moko nzambe. Nzambe to ye ko lukawo. Nde suka ya makambu nyonso. C'est pour dire que bande usoko ndimi. O luki nzambe na sérieux oko échoué te. David chercha la foi et l'Éternel lui dit, Zamba lobi, Zamba lobelier. Si tu souffres, David, si il y a blocage, c'est parce que David est tout le alors ce n'est même pas pour toi, mais c'est à cause de Saül. Comment est-ce que likambo ya mutu mususu ngai na komo souffrir na futa likambo ya mutu o ngai na yebite nde place bazo troubler batu soko na ba église na ba pasteur. Vous n'aurez plus lieu de dire ces proverbes en Israël. Les pères ont mangé des raisins verts et les dents des enfants ont été agacées. Toute âme est à moi. L'âme qui pêchait, l'âme qui avait péché, c'était l'âme de qui? De Saül.
Et celui qui paye, c'est qui? C'est David. David n'était pour rien. Mais pourquoi est-ce qu'on zamba zoe bloqué mboka na tour na ye? Lande bien makamuna zolo. Amen. Alléluia. Dieu ne pouvait plus aller réclamer le koye pas Saül parce que Saül était déjà mort. Kaka batu ya bomo nde basilisa amakamu nde babongisa amakamu. Souci ya nzambe ili kambwani fallait le réparer. Mais batu ba faut pas ko réparer angote. Même ndengo zali awo. Ba mabenyo so selema na ba famille na biso. Edeli ba papa ba faut mutu ba obongisa ngole lote. Biso tozana bomo nde tozali siko mesure ya olobela famille. Pe oloba pe bomo yezonga. L'ère Jacob anakeleki mwana na ye Ruben mabe. Et l'ère Moïse a ye pour la malédiction. Akende kili kolwa cimetière ya Ruben le père. Akende olongo la malédiction. Alongoli malédiction likolo ya ba descendant ya Ruben o bazaki vivant, ba bazaki na bomo. Net na minito. S'il faut nazongisa lipambole na famille na yo. Oyo bakoko na yo bateka. Na kozongisa nguli likolo na bangote. Po d'ailleurs kutu bango bazana lié mu onanzambe te. Na kozongisa nguli likolo ya yo mutozolanda nga uzana bomo. Raison pour laquelle il est écrit Dieu n'est pas le Dieu des morts, mais il est le Dieu des vivants. David, c'est à cause de Saül où il y a Koufa, où il y a remplaçant. Moutoua fande qui n'a quitté où il y a Fangi. Moutoua fande qui n'a quitté, Moutoua il y a remplacé na quitté wan. N'enga moko pe na famille wan. Ezana bateau il y a remplacé na famille wan. Place où il y a papa na bino nde place koma na yo. Place où il y a yaya na bino akufa yo nde koma yaya ya famille. Makambo famille lelo bakulanda bayo bakufate bakulanda nde yo. Bayo troubler yo teke que l'âme qui pêche c'est celle qui mourra. C'est une mauvaise interprétation ya verset. C'est un verset de la Bible. Un vrai verset de la Bible, mais mal interprété. Pourquoi? Prenez la Bible, lisez ces versets. Tanga pezongela tanga lisusu. Tebetele su maboko. Alléluia. Kola pambola mutumoko. Bonzo Bible tanga plus one. Omoni na Bible, koyo eloko ba zwa byomo utanga. Dieu ne se contredit jamais. Nzamba koloba une chose et son contraire te. Mais au contraire, batunde bazwe tanga makambo mabe. Bible zolo baboy. Si un enfant a moni papa na ye azo sala mabe et que mwana aboyi mabe ya papa na ye aluki ngai nzambe pe a pratiquer justice akokufa te pona mabe ya papa na ye wana akovivre. Ngai nzambe na ko faire se retomber mabe ya papa na ye likolo na ye te, car son âme à lui n'a pas péché. Je vais seulement punir celui qui avait péché. Ça veut dire quoi? Ce n'est pas que quand un enfant a son papa et que papa a péché, ngai nzambe na ko tuna mwana te. Non, il dit tu as vu que ton papa a zeku tambula mabe oboyi mabe wana yo zongi oluki nzambe o renoncer na mabe na ye oluki nzambe nde nzamba ko bikisa yo nde akoboma yo te nde place bi lama kipeche c'est que ça dit moi il faut renoncer nde verset wana siko biso nde tozo sala lango sikoyo. Nous avons constaté que dans nos familles il y a eu de mauvaises alliances. Nous ne voulons pas être partisans, nous ne voulons pas soutenir ces histoires. Nous avons dit renoncer nde toye ko luka nzambe une façon ya ko condamner ba mabe wana. C'est-à-dire que Ézéchiel 18. Donc il faut faire le contraire. Il faut condamner ce que ton père avait fait. Ce n'est pas automatique. Ce qui est révélé, c'est mal exploiter la Bible. Prophétie, ce qui est révélé est condamné. Donc, pour ce qui est révélé est condamné.
En tout cas, ils ont envoûtement. Ce qu'on les a à Bongo, ils sont ignorants. Ce qui est révélé, quand est-ce que ça vient, ils ont condamné. Bible et le babouille. Lorsqu'un prophète n'a qu'à établir prophète sur la ville et que prophète moni mupanga ezoya pour ekboma batu bazana ville, prophète a sonné trompette, sentinelle a avertir batu. Keba, attention, danger, mupanga ezoya. Et que batu yo sentinelle to prophète a avertir. Ce qui va se laisser avertir. Et que bazui, basali keba, bamike bisi, bakokufa te. Prophète, akobika, pe bango na obikisa bango. Mais ce qui yo prophète au moni o lobite, mupange zui mutwana, makila ya batwana na utuna yo prophète. Mais ce qui yo prophète au lobby, et que batu yo yebisipe, babeti kara, basali elokote. Ti mupange ye bomi bango makila na bango ekweya na mutu na bango moko yo inzamba lobike oyebisi mutu lokolo yebisi mupange koyate. Même si le prophète t'a informé, tu dois te laisser avertir, tu dois faire quelque chose pour mupanga wa nezo yote. Bible bi soki ke obeti oza distrait ti likambwa neziyo makila no kokweya na mutu no moko soki sko ce qui est révélé condamné. Pourquoi ce qu'on a besoin de du moment où tu étais déjà averti? Est-ce que vous comprenez ma kambongo? Tozo mona mulimu na ufeli kolo amwana. Oke okotina nda obadi kolala. O ce qui est révélé condamné. Nana condamné. La chose ne peut être condamnée que ceux qui basali musali au condamné ango. Tikanzamba pambula yo. Okokufa te. Pourquoi? Parce que Moussala tozo sala yango ya justifié yo. Bible dit David, c'est à cause de Saül et de sa maison sanguinaire. C'est parce que il a fait périr les Gabaonites. Abomi bato asengela ki ko bomate. Abomi ba innocent. Abomi bato yo. Israël a sala na bango alliance liboso na ngai nzambe. J'ai été témoin de l'alliance qui existe entre les Gabaonites et les enfants d'Israël. On m'avait pris, moi, Dieu, à témoin ces jours-là, à témoin d'alliance. Pourquoi Saoul a ignoré Nangaï, a touché Batouane, du moment Nangaï Nzambe n'a témoin d'alliance. C'est à cause de Kanda Nangaï Telem, Mboke Otambulate. Mboke Otambulate David. Toi David, tu me dis, Mboke Otambulate, tu as la boye. Zamba libite, sokolingi makambo échanger, benga bakabaonite. Tuna bakabaonite ba yebisa yo. Bandeko, famille na bino kotikala ka bo ufaka te. Musala mo ifo esalema. David alobi mbo ekotikala boite, il faut tout mon changement. Atindi batu bo benga bakabaonite. Bible ba bakabaonite ozoka wana. Bazaki bana ya Abraham te, bazaki ba Yuda te, bazaki ba Cananéen. Bato nzamba yebisaki Moïse ke okoboma kosilisa okoboma bango parce que na droit ya vite mais erreur moko esalema bande kwana ba joie na ruse ba ya ba racha une alliance et pas bana en Israël na tant ba racha une alliance ba lié bana en Israël na maloba keba ba ko piéger yo pe ba lié yo na maloba ba ko piéger yo na vie ozo mono. C'est pourquoi dans la vie ne signez pas n'importe quoi, ne signez pas n'importe quand, ne signez pas n'importe comment. Et ne dites pas oui à n'importe quoi. Parce que la Bible dit que votre oui soit oui. Quand on dit que votre oui soit oui, ça veut dire quoi? Si vous avez déjà dit oui, que ça reste. Alors, quand j'ai dit oui, ça reste oui. Alors, je ne peux pas dire oui n'importe quand. Et à n'importe quoi, avant de dire oui, il faut nous comprendre même 2 fois. C'est ça chrétien. C'est ça chrétien. Kolobaka oui na lo yengete. Kolobaka oui n'importe comment. Parce que oui na yo est condamné yo. Parce que oui na yo est kolanda yo. Et c'est ça Dieu. Dieu c'est un Dieu de principe. Batouana bazaki ba Cananéen.
Israël ndenga bande ki koya babimi na Egypte bazoe na désert il fallait baboma batwana babangiliwa bapiéger bana Israël Bible doba ke bazo ibilamba ya kala na babinzungu akala bayele kona batu moko bauta musika balemba baye ufukamela Josué balobi Josué toza bawumbu na yo biso to uchi musika to yoka kisango ya nzambe na bino ndenga za malamu to kufukamela nzambe na bino toza la taba umbu na bino biso tokoko ubunjisa bino te to banga apenza nzambe na bino wana ndenga mema bana mibane ebele baye kokosa ba sere ebele l'église mwana mobali akosa tellement que il veut de toi aya mikos akosa amikomisa na mundimi na kalembelembe yo so kan seke frère wa frère azoluka nde abala yo une fois okoti na ndako alibala changer le face azongeli jamba na bakamana dina kala rize surtout na makambo ya mariage rize ezalaka ebele mwana mwasi parce kalinga kota na ndako no alibala nda misala tala bajipa omukula te ya milaiti na cheville kitambala oya ye ezatina na douche asukola na itambala ebele ba mikotisi na intercession na biswawo akenda kanda kuteya da akawana na Bible boy nde yope manque de discernement mwasi ya malamu na obale yo na bali mwasi ya mabondeli obala mwasi ya mabondeli depo zana nda omona mabondeli awu bukomiko bika makambo makasi yawo mwasi ya mabondeli asala mabondeli wabanda kusala na intercession abeta ka ba 3 jours à sec abeta nguna nda Rize, loba rize. Keba, rize dans ba domaine nyos. Boni ba misala bana malamu, ba flata bisoto o matisi eti lobe tombokeli yo. Keba, même mwana na yo boti, papa mama, ko balisa mwana na n'importe qui te. Po ya biso aza évangéliste. Bavantirier bakomi ebele Josué mutu na nzambe fale osambela masere mobali ya telemi sambela nanu sambela na yebisaka bana basi mieux vaut encore na souffrir comme célibataire na ndako ya baparent na ngai j'ai encore de l'espoir qu'un jour nzamba kosunga pena utani na mutu abien que kotala osokoti mokoti na libulu. Amen. Je vais chuter par cet exemple. C'est un exemple que mon professeur appelle ça angai mukolomo na cour. Ayebi singaboy. Na cour solo baba. Papa moko babalani na mwasi na ye. Basali 25 années ya mariage. So jour où il y a tombé date siko ya anniversaire ya mariage na ba net ke babalana ki lelo le 40e total le 40e net ke babalana ki le 9 mai so botombe na tongo balamuki un certain 9 mai so yo ça faisait 25 ans depuis babalana so tombé na jour d'anniversaire à mariage mobali ya bimi na 6 heures afanje na escalier ya porte achelo bo na litambo abanji olela ma emiso ezotambo moi si swala mu abimi mais likambo nini lelo eza mukolo wa fête mukolo wa osepele so ozolela nini angana lelo abite expliquer ngai ozolela nini abiboy oyebi condition nini ngana yo tobalana papa na bino azeki mokonzi akanga kingai nayo pona check yo zemi azeki na mbongo nga pauvre alobi lokola yo baby si mwana na ngai ozokenda makala 25 ans na makala c'est ce que dit la loi soko violer mwana bato na bangaki nde na welisaki kobala yo lelo tototaliser 25 ans nazo regretter il a fallu ata nanjima makala parce que 25 ans lelo mbeli na bimi na prison mbeli na komi libre
ke sikoyo na ndimaki kobala yo siko na kochi prison oyo ti lelo 25 ans me nazobima te me nazokoba na prison. Il a fallu pour moi na signer makala mbele na tongo alelo na zali banda. Ngana bi manada na muntu libre. Metelelere na salaki ya kobala yo. Toko isi 25 prison ezosila na ngote. Siko nakanye nini abandu kolela. Ebele bafanjao. Yo bala libala te. Eza plus que muto kota makala. Mariage. Ya yoko sekeda ndengo moni miso abatu boy. Ndengo voisture mazote boy ndo bosani moi stress muke. Est-ce qu'il faut bika via pasiti wapi? Ke ba ruse zana mukili. Mutu soka linga zwa eloko ezepa na yo, ako utiliser n'importe quelle voie. Ako utiliser même ba camarade na yo. Ako bande ko pese même maman de bino ba cadeau, azo pese bande ko no ba cadeau, azo pese ba camarade no ba cadeau. Nyoso ne ba convaincre yo ndima ye, azamu bali malamu tala kutu akabeli biso. Okoti okei makala ya libela. Bana ni Israël ba kota na libulu à cause ya ruse. Nani a telemedi boso na yo. Azo un esprit nini. Est-ce que moi ne mobali azo landa yo? Oyo lingo mema na famille. Oza suri kaza mutu malamu. Ah boko mi pre bobanda usumbe biloko alibala. Nakata totoko. Bible doba ke basali alliance. Joshua ndimi basimana na batwana na maboko. Azwi biloko batwana lié. Apesi bana sere balobi biso na bino to osala na mabete. Lobi kuna baye ko découvrir. To sala kere. Ke boye osituko komi na zemi. We osituko komi na bana mi balende osituko ke mutu ana zeka vantira zeka na féticheur. Akosaka ki frère. Aseke bande ki koya. Azeki na ngwa seka ya lukuta po abala yo. Lelo ya kalisusu. Yo ando ko sambele yo mokoti. Mais azala évangéliste. Azala intercesseur na seka. Azaka protocole à voici l'homme. Oui ou non? C'est pourquoi ndenganga na zabo. Oko intimider ngaite. Ndeko sambela moto. Surtout basse, o mona tenga misiki ngobo. On dirait moto azobela malaria. Moto. So otalo openza soki na balié na zui intercesseur na ndako. Alléluia. Loba feu. Aventurier. T'as pas besoin d'en faire. Aventurier. À cause de la nabi so pandémie koloboni. À cause de la nabi so pour koloboni. Denga banya. Et dans la cause, il y a Saoul nanda unaye. Asimba ki batwana. Ndende nga bagaba onita bakota na Israël. Donc Israël na yebi ke bato, baza bato mabe. Bato toke ko sangana na bangote. Mais ko sala boni. Ndende ke bele bafanjao. Odana mwasi ya ndoki na ndaku. Olotaka ye apumbwaka. Mais ozotala bana. Okosuka suko wapi? Ozotala bana papa. Combien de fois olotie mabe? Soko ye na oya yo lisolo ya musala lisolo ya mbongo. Soka ka yebi likambwane simba kate na osi. Soki mwasa yebi ka kobetala lobi na na rendez-vous mukona kenda te interview ya musala likambwane simba kate. Mais tande soko mwasa ofanyi nenda umoko. Akomi soko mema makambo zo sala ya yeba te pour réussir. So eta odana vie ya bien.
mobali oyo ya bali yo papa ya bana oyo mobali aza sanse koprotege kosécurize mwasi na ye lelo okomi meme bambongo ozosala okomi kobombisa na bakamarade mpo soki ye amoni yango ekendaka mobali azoyiba mbongo wa mwasi ye mutu aza sanse apesa yo mais d'abord apesi te yo mwasi kutu fale ofande me oke koluka lisusu ayesu ayibi yango komi lelo osimbisa bambongo na bakamarade mbongo ekomi kolala epa bavoisin okomi kosomba lupango ozokosa lupango eza ya papa na biso nyonso wana soki ye ayebi problème est-ce que nde libala efale okota loba ruse asali nga ruse nazosukela awa tokoba lobi telema nanu toprie soki eza na ruse moko bautiliza na vie na yo ozosala priere bayembi kantika Il eut une famine qui dura 3 ans et David chercha la face ya yo passe et au militango bon. Est-ce que service au pona yo et quand on a fait occasion au luka face na Nzambe papa ozalaki na musala lelo perdre na musala ozalaki na mbongo na maboko lelo tekeli maboko papa okoluka face de Dieu te. David cherchait la face de l'Éternel. Donc face qu'on cherchait face de Dieu dans moment où tu zongaka na présente na Nzambe atu na Nzambe papa mabe ngo ezanini soki eza na problème moko ke nazosala ozosepela nango te sala nini lobelanga na bongisa olie na kufa na bana olie na koti libala lobi libala ngo ekufa po na boti te nazana besoin osala prière likambo yango eza nini oyo bakobongisa te meme ata na ndoto Nzambe alobela yo ata na ndoto Nzambe alobela yo mama papa sambela service yango oyo soki na famille oyo eza na makambo basala Nzambe alobaka il a une bouche
Même na David ya lobelaka ye. Soki nzamba lobelaka ye te, mais likambo wana esila te. Pe landa bien, David ya kutena ba baunita zote na bango boy. Que puis-je faire pour vous? Et avec quoi ferai-je expiation? Quand on dit expier, veut dire effacer. Veut dire vraiment vider la chose. Ça veut dire alliance a tel qu'amour que n'importe quoi si les sango. David a joué que na kosili se likambo pone libele ndenge. Tika na musalo yo prière ozo sala esili se liwa ya famille bino pone libela. Bokunde lisusu te. Via bana no bebe lisusu te. Nakambwela nde subana na yo te bande misala na yo te papa. Obanda ka bien. Obanda ka mabuku pamba ozwa ape mbongo o mataka. Mais suka suki fo zonga ka zero. Atoke okay ndenga baninga pe bakenda ka libele. Yo komona il faut bandela. Eza nini? Ekosile te ozo sala prière. Ozo bisana ke mbalona lingisu na zonga a zero te. Suki pena matina matape pona libela. Suki likambo ezawo ezongisa angana sima papa na ye na musalo na za déterminé na silisango lo belangai atana ndoto to sambele na ombo na Jésus. Kolo Yesu yo mwana na Nzambe yone mitema ya basante talelaka Nzambe na Nzambe bazonga kipamba te Komona Jésus papa malamu ebolaka pasi ya bana ozali moko oyo osala makoki ya kopesa biyano na balike na mbala moko o Yesu papa malamu Yesu o yaya ekimelo naka o Yesu bizoli na kesambi o Yesu akomi na suka yo Basina motema nakabali sola mona nani Oh Yesu bizoli etangi Basina motema nakabali sola mona nani Atana yebisi moto akoki okoma te Basina motema bisa moto ekoma negeliki Naleli lokola Yohane na Patmos Nana liginga alokola mapasi oyo Naleli pamosanga maya miso Yesu Yesu mwana Nzambe motema nanga eleli mingi ozali kolo Elike ya basantu nyonso motema ekona seyo Lokolo ya bomoi na bayo Nayebi ozali kolo Elike ya basantu nyonso Motema epona seyo Lokolo ya bomoi Sala prière Oesaya kangai Asina motema Okulusu Omemaki yango Yesu mwana Nzambe Nikola na mosisa Oyo nyonso Lelelisa kangai Sala papa Nazala mwana Koluna yo Ebo kangai Papetangi mingyo Ya Bible kola ngai bilaka esiri tonini Naka kosefu Mongomwe kauki ngai Nalingi na imagine zopekisa yo sala Soki pe lisumu
bakoko na ngai nanze kulusu bakiloso pakikosha tout est accompli maloba na yo boni yanga likambo yesu ezangi solution telema moto ya suki ezali kolo erika ya basantu nyonso motema epona seyo yokolo ya bomoi na ngana yebi ozali kolo erika ya basantu nyonso oyebi papa naza na besoin osala priere ozosouffrir na mulongo ya bana boye mpo na nini awa bana bakomi kokola plus bana bazomata classe minerval emataka dépense emataka nde lere yo mosala ezolinga ekufa papa nde mbongo ya mamo ezokende na kosila mpo bandela wapi bana no bakoma banani na vi oyo so mesenisi bango naza na besoin olelepa na nzambe okotikala maboko pamba te bakotisa yo ndako te balali yo na se te bakotisa yo ndako ya maladi te ozosala priere soki na famille no bakotisaka bato ndako ya maladi na yo te nzambe atelema libala yo so okoti okobima te soki bitumbango ate eza ya kindo ya ndenge nini nzambe atelema bundela yo naza na besoin osala priere otelemisa nzambe na vi na yo na Jésus zambalola nazobele yo nkolo Seigneur telema na bombo na ngai telema nde musala toza nango yango abundanga bitumba nyonso famille nde musala toza na mutina nango yango bitumba nyonso bandanga abundanga bitumba nyonso telema nzambe atelema abundela ngai nzambe atelema alongisa ngai nzambe atelema alongisa bana na ngai nzambe atelema ngangola libota na ngai nzambe atelema pesa bomoi banalisa ngai na se te papa natika na maboko pamba te yesu nabandela zelo te nzambe telema yesu kristo nase ya makolo na yo yosuka ya bomoi na ngai kolo yesu kolo yesu yawe kolo yesu yawe kolo yesu yozali mokonzi na nguya kolo yesu kolo yesu yawe kolo yesu yawe kolo yesu yozali mokonzi na nguya kolo yesu kolo yesu yawe kolo yesu nzambe na nzambe kolo yesu yozali mokonzi na nguya ayozali lobikolo yozali esengo na ngai yozali ekimelo na ngai yosuka ya bomoi na ngai ngai nakimaka wapi yesu nakomi na suka nase ya makolo na yo yosuka ya bomoi na ngai nzambe na nzambe sopo motema na yo epa na nzambe mama lela mawa na nzambe likolo ya bana na yo likolo ya ndako na yo likolo ya libota na yo nzambe ya makolo na yo yosuka ya bomoi na ngai sopo motema na yo epa na nzambe yesu kolo yesu kolo yesu kolo yesu kolo yesu nzambe la ndeko sopo motema na epa na nzambe nzambe moyokelo sopo motema na vi na yo na ntango na yo priere yesu yawe kolo yesu yozali mokonzi na nguya ema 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 diwelela ema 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 diwelela
Papa Jérémie, Zwana no micro, Nazan a besoin, il y a 15 feux. Feu. Il y a une chose. David comme tel, avec ma bête. Ma bête ni David a salat. Azubo konzina bu mwana nyonso. Atambula kabwe pa akambo tele. Ameka boy. Ameka boy. Ameka boy. Menzambe nini? Ezapona yote. Trona yo hérité. Mutu afande ki na trono wana asimba kama kila. Obotami na famille ba problème pona nini? Obotami na famille ba problème pona nini? Omoni pas sur zo monde. Obotami na famille ba problème. Olungwe na famille après oke ko bala su na famille ba bon yope nde mususu. Batuna kati. Wan pe famille fado kota. Nzamba ibiseke eza nanu yote. Kiti yo fanji mutu azeki na place wana asimba amakila abomaki bakaba onite boko marchete c'est-à-dire ko ye na famille oyo mabale za problème mabale za ekila okuchi basi ba sacrifier kitoko na yo sanijiriye mayele na yo sanijiriye famille na bino mbongo ezalaka te odela mayele je suis très intelligent mais dans une famille bato bazo mbongo te ça va te servir à quoi? Il faut nzamba telema ndeti na musalo alliance nyoso basala soki bakende kosola na bilima ya mai ke bakende kosimbisa mbongo na se ya ebale nzambe nde mutu akela mai ya ngai fwe bima soki bakende kosala échange ya mabala na ba esprit ya butu ya ba chef coutumier babala kabisa tolota kaka to na bande kwa mabala me mabala malongeza ate Yesu akita meme na cimetière. Ah, papa Jérémie tindelanga na feu. Zala concentré et zali poko délivrance. Zali poko changement. Quand on zo bois café wana, donc mona déjà que prison ya famille ezokwei. Mona déjà que alliance ka cha famille ezo sani ezokwei. Eza semaine moko spécial.
yoka nazana besoin ça la prière maman moko na pasteur François prie pour moi nazo beteza on dirait batie loko moko kati na ngana mobali na ngai to mobali na nga akoki ozala des fois bozale na nzela na baninga nani azo anima zo seka soki totikali ka biso mibale eza neti mutu atikali na munguna na ye akomi motema mabe envers ngai bazoyebisaka ke yo kino na kosala o mabe nake na makala soit yo bakundi yo ngai nake na makala natuni me ubomanga mpo nalobi yo nazolaka yo so olungwe na ndako te famille bakoki kozwa ebembe ngai nake na makala so bolingi bomoi mibimela na ndako ava nasala o mabe me nini nango nasali yo nalingi yo su te nalingi kosantire o te me obale nga mpona nini nabale kokasi na yebi soki nalingi su te batie eloko nini esprit nini ekomi entre bino mibale oyo ekozika te ndenge nazoloba awa libanga nini batio na libumu na place ya matrice batio libanga na libumu batio eloko nini na libumu vrai elongi no batie wapi eloko nini babambio na elongi ko batu bakosantire o te naza na bezo belela moto na kati na nzoto eloko nyonso ya mabe basali yo na nzoto ezika esprit nyonso etelemi na relation na bino sa famille, sa famille, marque sa famille. Ça la prière. Ça la prière. Dans le nom puissant de Jésus, l'intervention du chef de l'armée de l'éternel. Notre assemblée Zopela, notre assemblée Zopela, notre assemblée Zolandela. Il est moi famille, il est moi famille, il est moi famille. Dans la gueule Zosika, Zosika, Zopela. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. C'est la prière. Le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu, le feu de Dieu. Notre Zopela, notre assemblée Zopela, notre assemblée Zopela, notre assemblée Zopela, notre assemblée Zopela. Au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom le jugement de l'éternel, le jugement de l'éternel, le jugement de l'éternel, le jugement de l'éternel, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus. yoka pona tokomi kokende na suka na nzamba pambola ba prophète na biso. Amen. Parce que mikolo baza à la hauteur. Prophète azotelema dimanche azoloba nzamba zofungolela ngai eza na bato awa nazomona bamosusu baza na babilembo na nzoto batache basicatrice babilembo moko na nzoto batrace moko na nzoto mais soki atali bien eloko wana eza mpe na nzoto ya ndeko na ye moko opération basala ye wana basala mpe ndeko na ye moko alobi lere nazotuna nzambe eza na babilo mosusu batie bato mpo ebanda komaintenir puissance ya baalliance ya famille ata asambeli na parte eloko wana bazongisa puissance ya alliance ani bamosusu bapesa bame bakombo moko eyantre na bafamille bakombo moko eza bato moko baza puissant na famille nde ndoyi na yo ani bamosusu baveye meme likolo ya bandoto na bango balotaka mingi bandoto eyantre na famille bamosusu balotaka mingi bapuissance ya bamari na bafemme de nuit prophète eza babiloko nde natuni nzambe azobaka eza babiloko basali mpona komaintenir puissance ya baalliance kata osambeli me ozala loin na famille te biloko wana ekangaka yo nde omoni me nzambe azosenga ke après chaque veye bamataka na bato na baluko tellement ke na trouve importance na mozindo ya eloko wana na bite
biloko wana il faut tokotela un service mobimba soki famille batravaille oyo mapartir ya kombo na mwa tashi moko yo bengaka o tashi de beauté o koko o balembulanga na libumu ozomona pe no wana na libumu ya mama na bino eza pe na nzoto na yo nzoka nde alliance mobimba yango wana bana ni Israel batika na circoncision ya pamboyi nde bandeki ku garder alliance na ila na bango tabu soka na mwa ilembo mo na nzoto wana nde zo garder alliance ya famille o mata boy bazana yo o kende boy babebisa amakambo na yo moto na Nzambe landre meme ba signe na nzoto même tâche wana mwana no pa botami azana même tâche wana presque même place eza nini moto ekita tukana ilembo moko bachangai bona ko maintenir banguya ya famille na nzoto L'homme de douleur.